Mutumaka komana yesu umela. Pose courage que tu as aussi ma téléphone. Aussi courage au fond à télé. Comment yesu umela na yo? Comment ebele to lala na bango ba ko ka to simba téléphone ti. No ba yesu umela. Na ngwende. Kitty. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup, Patricia. Nous autres, Yesu umela. Pourquoi nous faisons l'ilisu? Nous avons ici intelligence, sagesse, mémoire, conscience. Et bien, tout le monde a bon alors qui n'attend pas banner, liboma. Yo tellement bon excès Quand le bébé est tellement Yesu umela. Merci beaucoup, merveille. Yesu umela. Merci beaucoup. Comment Yesu umela a battu la banane, nous battu la mobile, nous battu la moisi, nous battu la famille na yo. Yesu umela. Ata ba peso sango mutu akufi. O balongole na musala. Oh yo balobi docteur obio esili matrice yo le baka Yesu umela. Biso bi ba pesa biso ba suspension na musala na Afrique. Tema to ebisa Yesu umela lelo to na biso na musala na poto. Triple musala qui journaliste na qui chanteuse pour te ebisa Yesu umela. Kota la situation na liboso sikote yo le baka no Yesu umela. Malgré échec wana le ba Yesu umela. Kaka na stérilité o ekangi nzoto Yesu umela. Na célibat o elata famille yo lobaka Yesu umela. Na coutume o etelemela yo lobaka Yesu umela. Kota la situation wana ya liboso na te wana ya distraction diable o linga distraire yo. Po ebisa Yesu umela te yo lobaka Yesu umela ngamo témoignage. Suspension na RTGA pendant 6 mois. Moussa Lesili. Nathalie gauche, Nathalie droite. Yesu umela. Léon a la poto triple boulot. Qui journaliste, qui chanteuse, qui comédienne. Kosta la bapib bazo futa ngambongo. Pona yebisa ki Yesu umela. Ozwa makambo wana fois triple. Yesu umela malgré ba komba lo baka Yesu umela. Ma baronne je t'aime te yo lo bano Yesu umela. Na ngwende poso ki ya vandi na ngwende wana solution. Yo se ko umisi Yesu kana kiti wana. Ya élévation, succès. Koboto ba fécondité donc. Ba voile. Place wana ya blocage wana diable distrait yo lo baka Yesu umela au monde. Sur le biga Yesu umela. Échec wana ekei limitation ekpe ya ba pimina nga visa na ambassade à France. Yesu umela lelo na Europe. O Yesu umela ki. Podo ba ki Yesu umela toboli kwen na nzambo ba bodinda na mai biso to ye kwen na avion. Oh Karina ba ko refoulé bientôt inani poto bena Yesu umela. Malgré la bengana na ndako batu na lâcheté na ba Yesu. Ata na la de gauche à droite yo umela. Leo na epa na ngade. Na vanda epa na ngamo complice Yesu umela. Fasi. Yesu ozika pasi nzambati kingai. Nzambati. Ata pasi. Total elaka tobele yoko kiparate o esimbe simbate o esengo o sekolela ozolela pasi na motema meyo bika Yesu umela na talelaka yo quelque soit na fiza ça va direct à ton bobo qui est classe mais na fiza mais je n'ente ya bino je te bénis ce matin yo ngela mkanata ngo kutana na obstacle o ba diable basala ki butu Nde bando ki baloka na butu obimisa osambelo ki classe bongo. Lata bekouter o kasser Karim Mokonzi. Futur ma pasteur. Là, tu yoko bon sa journée na fiza.
Attends, tant que ma classe a na fils aussi ba diplôme na ba licence, ça Jésus c'est zéro. Ha. Ba licence ba te ka mayo ebite. Na licence ne na mal. Et comme on longwa couleur. Sans boulot. Na fisa. Abi ba direct katongo bo la baronto qui est classe. Yaya. Etalio. Zanga nyoso zana Yesu. Merci beaucoup, les amis de Karine Mokonzi qui ont direct sur Facebook. Zanganya sazana Yesu yaya na libala wana sans Jésus eba ke divorce yaka na kwa eze la ou. O divorce non, Yesu azate. O divorce papa okomota libanda. Ton maman okomosepia na ba garçon mo boye, otikalika papa mo bo batikele bana. Otikalika maman mo ko femme seule. Yaya. Avant que la femme seule avec Jésus. Ah, vous avez écouté un bis. Ah, na fille kitoko. Avant que la femme seule avec Jésus na bana yaya yango yo. Non divorce continue nda koute malgré ça na libala bele la Yesu. Malgré ça c'est quand même tout va bien bele la Yesu. Oh, na mukili eloko eleki kobota eza tenga déjà na bota. Ah, sans Jésus. Yaya banana babalukila na bango yo. Ozande mona bat babota te. Zano lokwa biso batu na to boti te to balite mais nous avons Jésus. Dès ton Jésus peut t'en tout na kimia. Asala ravante na retardé. Atala RT. Akipate. Yasala rapena R exact. Yo on le quoi retard a gelé quitté pas de retard retard est raté à ça là on a retard ça là pas vanté il y a ça la peine à R pion na R il fallait alors il est important les Bible lobby il y a encore l'espoir pour tous ceux qui vivent encore ndenge ka olam kilelu. Oh, yo komi sanzame. Kota la teke nengo za na chômage wana yaya wana distraction. Yaya boy bisanga siko so ba pi anga suspension te do. Ngana ngana zaka na kinya na RTG na samo ya kin. Bat ba kenda ba parquer pamba pamba na kisasa na. Garde à vue ku te raté parquer mba mo kamnya makala. Yaya. Pene ba violer okuna pe. Yala mboka lwati. Ata ba violer oké perte. Pas tout beau là. Heureusement, malgré suspension, on a rendu la 17e. La chaîne de prière, on a attendu les poutangaï. Non, le bakaï, tu es Dieu, tu resteras Dieu. Malgré situation, oh, mon qui les autres, c'est quand malgré humiliation, tu resteras. Yebisanga. Léona n'a kutu, na musala mo ba obligé nga te pour na RTG à tomber, il faut que au sala. Au sala 3 absences ba longolio. Nga na koma nga na poto, na musala mo na sala te, na kende na kete, salaire sans boulot. Yo kasi ba na membre na ba tshela nga mbongo, ezaka ponga na l'équipe ba tunyo sote. Era pona vandisa Jésus na kiti, azo toucher mitema. Azo touché. Bino baby combien de musiciens bazanga ba fan. Combien de musiciens ba oluka ba sala ta groupe ba sanseleki ata ba 100 euros. Combien na baza pe na succès na banzembo. Ebele nga wapi album. Wapi album. Menza mazo touché bana membre. Azo touché. Tu sais nos différences il fait ça na ba obanzimela na ba obanzimela été. Différence est en habillement, marambo et ça mati. Yo sommes journaliste, ba fan bazo en charge, ba fan en ya ndenge nini journaliste en lobara nini en mamile la kutazata na bangote. Ye ba cha numéro 1 na batamo kid. Biso pe na carte na Yesu ba numéro 1 sans diplôme, sans français, sans licence ba numéro 1. Parce que nous avons un Dieu. Il y a comme ça qu'impossible et comme impossible. Oh, qui journaliste au yebi français te ko simba te. Nanya lo babi so sans français te ba na monde entier.
Sans français, qu'on a rafata yo kaka français, mais sans français, ti qu'on a rafata ye bibiso. Ah! Et ceux qui peuvent la terre, sans diplôme, ben si on s'en Yesu, il y a clé à passe partout. Le nom de Jésus, clé à passe partout. Quand tu as la porte, tu sort. C'est bien qui canda dans qui on appelle ministre. Parce que Jésus est pour que tu aies mukine koloba ote poza ka pio petia ma Denise yango na ba pie poste ya to lobby to vanda kana ba veste to so diriger. Eso sakana. O mwana penza mboko komwe ko bonga te mwana akomi ministre mwana mambasala yo nani oloba na via mwana oyo outi wapi yeso akufena gologota bachubi likonga ekoti ya nzube ponga lelo na za ministre ponga na za ma president ya president ne wana kona yo ozaka wapi ochaka mupanzi no bachubo likonga ochaka ekoti ya nzube ata mama na ngai ngali ngata kufa place na nga si tu papa biso ku muto akanda makasi obandele bajana ndeni ke papa kufa ponga na bika olingati. Mais garçon mo ya 33 ans âge mon Arafat. Bota rande mkileleli Arafat yebutu mutamukili. Yebu mutamukili siko mwana nzambe. Et puis Arafat akibwanwa. Jésus ando ke loko abiso bachola. Sota li garçon mo wesuki kwa na roba nga pembe. Yo ka misapi ya makolo mikuwa postaka ko mansaka ngo nzambe. Ba garçon ma misapi mikuwa boza. Toi, tu as la génération Jésus. C'est un garçon qui a mis sa mikoua à pépa. Comment boicha pa maboko. Waza mi makolo mi sapia mikoua makolo lo kwa ya Yesu a pépa. Tabino ko ka Yesu ana na sango ya botu na biso ba pit. Te botala mibali. Natala Yesu zote ya film na bitala Yesu. Ata roba pembe. Voilà, ba garçon baza. Ya mi sapia makolo mikou alo kwa ya Yesu baza ba pepi. Que le Seigneur vous bénisse papa. Oui, baza. Batanto batanto baza. Batanto ba signaler présence bazali ba pepa kaka. Kelly, yo be makolo bongo. Ya essaye photo mo na ngona li papa pour te confirmer. Voilà ko sanga bongo ka la ti basket non. Te boleke beleki. Donc, n'a pas joué à garçon tout le monde, ça fait mes coups à roi et Jésus. Amen. C'est pour cela on est béni. Lola mima yope bongo. T'es beaucoup exagéré. Non, c'est trop beau exagéré, bah tonton. Toi, ma tantine, ma côte, ma cambo. Ma tantine, t'es tout le non Jésus à qui moi mon bali. Patrick, osa moi c'est mon bal. Et ça est Patrick comment mi bali. Te ma garçon baleki. Non, c'est mon rabat bazo pepa kaka, bozo pepa kaka te woleki. Bino nyoso. Mama. Mais bisi no soko tali makolo Yesu. Jeune garçon bongo. Ano taille S sans liboumu. Suka bois caroba pembe. Et puis ça dans ça encore. Et puis quand on paye ce qui était encore pour ébeke, ben a déjà beau de visage. Pour ça on a bilongue que le corps banane comme on est pas pour famille ici en a que le moi jarbe papa. Et puis que ça que bilongue le corps bango. Aux risques était ya na mis sur tout ça on paye ce qui sans repasser robe. Guy, aussi au pépi de la télé que moi, on va lui avoir colmi quoi alors qu'il y a ce qui peut copier par mon thé, Guy Nabiso. Yes, le roi est baka qui a zolo songe. Ando ne koko, ando chapu traité. Ce qui a l'homme qui a peigné sous quitter, a tient encore dans ma boucle boue, a benzo en cabou, a tiré ma pembe, li papa. Yoka talon yeso, senti ba ange banika qui est talon. On a raillé sur zoté, on m'a connu mon cousin.
Boko mwana na nzambe wana bato bazoyeba te siko mwana na nzambe yango nde ye tala na makolo na tali yesu na makolo osanti mpe ya misapi oyo ezaka mikuwa wana ko yoka misapi kitoko siko garçon moko abongo asakrifie misapi na makolo mikuwa wana mpo akufela nga na yo yaya panzi wana pe libungu donc mupanzi ezanga libungu pe anzimi pe bachubi echui likonga poka nga na yo to bika yaya poto bala poto yeba na monde entier poto bota poto simba mboka poto mama ale yo osa assemble osa lonzo comprendre te ya lelo ya yo lobi ya yo te exemple musika te ka Arafat abima pe na ndako nena moto ndenga mesana kena kendaka na zongi mais mukolo wana kendaki yaki aller sans retour atiki succès atiki bambongo nena compte atiki bébé na ye atiki mwasi atiki na mama botai atikani pona koloba chacun mutana ngonga la ye kotala te ki onzambe sungana bokola bane bon so tiki bango oke osamba kuna oke osamba nzambe na ndo osambela te pona ndo kipe bana mwana paza na vie na yaya eloba na mama na ngana koko kufa pona mwana te eza te pona bota kibino na zanga lola mama osamba nga moko oye na Yesu journée na biso todisike on na Yesu tozo bima yaya ata problème enge ya ange ameki kaka chegu oya biso Olga Kabelo aza en ligne Olga Kabelo biso journée na biso totika ngo na Yesu seka na bimi nyonso basalaki na butu baloba na kombo na nga seka na ina nyata ngo ange ya chegu ne touchez pas mes oins papa baka mukame aleki andeni abusoni ndeni mwana otobaki to kobeta yaya avabima mutasaka mngambo boye yo beta yaya okuta na garçon mwa mbinga boye ya meti yo somo na tolo wa Yesu yo wengo mona ona limbanda continue na kombola Olga Kabelo sans un problème il faut le baka et ma fouela ngalola parce que nanda kuwana bakumisa ko basanzola ko ngam na pesa ba rideau bo ba rideau eza en chambre nanga ba rideau na tia na chambre Olga Kabelo mtapesa soki kutu mutu ozolenga zoki okabela mokonzi ya mboka po bapese poste po mokonzi alinge mingi ebongo yo mutu okabeli Yesu parce que biso toyabeli lingi ya Yesu ndako eza kwa permanence il faut que nzambe nyongo so ozwi problème obi nzambe souviens-toi de moi na tia rideau na ndako wana nzambe mbeli wana baokatela ya ngai nzambe kanisela nga Yesu akosaka te de babenga yango sémence net ka nde mama biso asambela mingi bon mikolo kuna na mbongo te funa sombe ba linette donc c'est même na mpia kalobi nzambe mama na église oteya nzambe linette ana mte esunga epo miso esa apasi te kaniselanga nzambe na sunga mosali nango yaya wana ya babénédiction mo nzambe arépondaka sans discussion mpo otyelie na preuve nzambe alinga preuve oyelie yango boye nabi nzambe soki na 18 na ndenge akimama non bando kosa lelo lobi mais non zo etanke musali non souviens-toi de moi et on se voit que église bozang sera ba dimité bozang sera ba offrande te sémence bozang sera sémence te sémence so yo ki témoignage mo comme to témoigner oyebi ke problème na nga kuté ya mukienza basali muto ya munene to problème ya muto eza muke ya ngamne muto na témoigner ke ndo sémé ça veut dire que tu es mbongo nasi même na podium même ceux qui pasteur ote a pese exemple mo ya bible ekutani na kana okende ko semi ceux qui ko semi eza lien au salina nzambe babenga ngo sémence au semi souviens-toi de moi ngana ki na programme voyage nazoka passeport na tiango na kati ya bible na kangela ngo so na ke prière nyaso na kindra sémence na ngia kaka nzambe na visa nzambe na nga visa
sémence. Mais un endroit qui est 17e moutanda mon amateur. Avantage en Zambie. Si vous avez mais soit à répondre à devant, c'est tout le monde qui voit la réponse de Dieu. Un endroit qui est 17e moutanda mon amateur, on a la robe na moulai, na loué taxi express, na kitina kitambala na fukamela leli, nzambela ngai limitation oyo, ekoko ya mkolonini, nzambe basisenga bakombo, fiali babe, malgré na olela na katra sémence te. Avant na zonga moi 50 na ngama yo baka na Kinshasa, oche $50 ya kwa ba 44 euros. Ce qu'on a ndenga kisasa yaya. Osa winze oke salon kana wana na kati bachi manzaka kana do mambo be na kati mena ndo kende kaka na chesimos na kika ngamoko mutomu na ngati muto ebiteke na olela bat ba mo na no sika nzoko so ne ke 17 no banjo lela na olela na kwempo no banga bat ba mo na ke star pa lela ka star lela te beton stande libaya biso ko bastande to na ba problème Nzambe na ba magicien azotalo azo envoûter na ndenga ordinateur na ba ndoki bazo envoûter ata na photo no bazo na Facebook lorsqu'au niveau biso basta ba problème to na lorsqu'o ya bongo lela te o sambela te o buka mabolongo te oh mais c'est que tu es perdu bayaya na kendaka kocha badi na ngamo e robata mala sémence na ngana ki ko semi na luka voyage na ya poto sko tala résultat na e poto mukili mombe monite na ndo ko semi mutazalaki mutamona te mutazala te nzamba sala bongo osengi na kuzu a répondaka en plein air Nzamba répondaka en plein air, en plein bateau. Et pas répondre quand na likambo batbando c'est côté bakanga ki o catch côté clé. Bobi côté clé. Côté bakangi o clé. Ata ba fingi o ana succès, ozamwa sikitoko o ana taille me fia libabe ya voyage raté. Clé, ne côté nzamba répondra ya fungula catch. Ya bondo ka ba komba Goldberg. Bobi Goldberg. Yetaka Goldberg soit kangyo akine lone mo soit kangyo matches bitumbe sili bitu bako siffler oya oboma mutu pam Goldberg Olga Kabelo na so mamba solo yeso aya ko répondre ya fumulaka catch wana o Goldberg akanga kane si sa match ne ya fumulaka c'est beau, c'est mété. Moutam te binde nga sambela devant Nzambe, mais nga na lubanga na bino pe na terre bino makambo eza réel. Il y a li solo mututé. Il y a li solo mututé yanga moko. Et puis bino boyebi. Boyebi. Po boyebi nga lelo te boyebi nga na litama o te boyebi nga na choko te boyebi nga na kanda kala muito. Bino mo bomona ko lala ko lamuka boso mona. Nzamba sala bongo malembe onzro sala te ozo comprendre nzambe banda na ndo sambela kuna be belle famille zo tomboka kako binzambe nanga o problème ni yo continue kota omani bata mokili soko landi bata mokili yaya ozangi lola na lola kuna ko sambe pa nzambe o nzambe na sala ebongo te pona na ndo banga yaya ok, kozika vino mobimba. Si tu es logo mama pisa banga kozika. Ay sanga la baronne. Omi bengi star, c'est bien. Star sans Jésus yaya. Aussi so ça qui star na mokili okufio keli fe. Wa pitina ki star. Ok, kozika pasi. Tala sozo lamba semule. Poto semule sotelo na liboko. Yo kapasi yo kana mutema. Si vous ok kozika nzoto mobimba éternel donc wa maman bi ça sert à rien vaut mieux ala ko to star ya elo côté ba sekara yo lelo star akufi okula ta roba pembe ko boakela Yesu bassin po Yesu po mona ba bassin na lola po ngape no tika bongo te kuna lola pe no kepe kana idea Yesu ko ta ga Yesu ndaza ane pena moi cité au boto mbali ya mutu na lola pe kuna batonga ti batuna na makamte
Tu es un témoignage. Ben oui, un témoignage vivant. Avec des preuves. Et puis vous voyez des fruits. Et un témoignage, c'est que vous avez fait un kaka. Nous avons passé un témoignage pour bino moro bozo mona et boza ba témoin. Bon mona ba combat. Ezo yinda. Ba homme fort ba telemi. O ba benga ba ba géant. O santi que ba géant Congo ba telemi. Mais biso Twana zenga mambu ya fungola ba kachi tu, quel que soit kachi. Ya niveau nini. Bino bosubo ka basanga ba homme fort. Na Kinshasa, homme fort au sens que obeba nina mutu mwa boy ana mbo, ana kumbo, ana relation, ana boy, obeba nisko na homme fort a bongo o gagner. Mutu ke o gagner bongo ya ra le tout puissant. Ba géant. O sanzi que yé pas ni ba le kakate yé géant. Biso total la taille géant. Nous combattons à l'esprit et en vérité. Quel que soit taille non, quel que soit mon non, quel que soit combo non. Et pas la biso. Devant yes na biso, le dieu de combat spirituel. Zéro. Combien za na musunité lo ato ina pakino combien za na musunité ato ina combo ato nga mesen nga misia mnene nga boye nga ma pasteur biso total la kana biso te au parcours te. Nous combattons en esprit parce que la Bible dit en réalité à l'homme c'est l'esprit. Bible mtelobi po Bible constate et constate et constaté. Donc, next nga bebo jija na bino ngati. La baronne a latima be, la baronne a le bible yaya. Na place solo la baronne a latima be. Kota na chambre que ofuka ma leila nzambe pona mobali no na bana no ba famille no. To leila nzambe pona mwasi na yo. Tika distraction po enga na leila nzambe ozala raté. Eka ko la baronne a latima be mwana na lekisi liwe yo kuto na yo keli felu pamba. Yaya à quoi bon? Au bali au boti, au simbi bambongo voyager, souka na mondi filo. Ou c'est l'autre. Vino ma belle ma casse na 10 ans, mon cano, on se pose à la belge, se pose à la française. On a un londonien, américain. Il y a un sens là. Au souki na li filo. N'est qu'américain. Na profénance à sans papier. Tout le monde a bois qu'elle a sous bassin. N'importe quoi.